Mbote bandeko balandi ya émission na bino social actu le parlement du peuple. Toza sou na esengwa mukolo lelo ya kokuta na lisusu na bino. Bayebanso bozwi libaku ya kolanda social actu na bandako na bino na misala na malewa na nzela ya YouTube. Topesi bino bambote ebele pe toza na esengo liso kokuta na bino pona kolobela lisolo kobeta lisolo ya eloko moko motuya. Ezali sujet na biso mukolo lelo kasi yambona kende liboso na bandi nanu na kopesa mbote na équipe technique oyo accompagner so bongona papa Prosper Agbeto oyo azana biso awa papa Prosper ba mbote no yango wana tobosani te mwana mboka Ted Muyaya les basketteurs perdus au Congo ba mbote na ya tour yango wana sans oublier mwana mboka Rufa Mulombela mwana mboka Rufa Mulombela tozana awa zana régie yepe mutazo sunga biso kuna na nzela ya YouTube bambote na yo ya trop yango wana. Alors na mukolo lelo to beta lisolo moko to sali sous constat parce que ndenge to tambola ka ba constat ezanga kate to sali constat que soki awa na Kinshasa oyoki bien te aucun dispensaire aucun salisa examen mingi kaka okomona biloko mibale ekozanga te na résultat au ça ya liboso malaria ya mibale typhoïde mutuneza est-ce que maladie ezalaka yango mibale est-ce que ezalaka problème ya eza manque ya professionnalisme eza nini o esalaka na Kinshasa so zo bela ato zo kandeli so okena dispensaire ça c'est examen na résultat na yo malaria ozanga te na résultat na yo typhoïde ozanga te. Pona nini ba dispensaire ba bimsaka mingi ka ba résultat wana mibale yango nde mama likambo to kolobela mukolo lelo tala tina na ko rappeler na ba ebanso bazota biso siko ke émission siko toza na 11h tozo les en direct donc soko lingo participer au pesa makanisi na par rapport à sujet mukolo lelo aujourd'hui siko 1000 francs aujourd'hui 1500 aujourd'hui 2000 francs OK tcha crédit na on a coin ou activer. Parce que tu as numéro Vodacom pour recevoir un appel en direct. Pour que vous participez à ce sujet, vous pouvez peut-être professionnel de santé. Vous avez besoin de pour éclairer la population. Pour les Cambo et Zaka, ceux qui ont bien taqué dans le dispensaire, malheureusement, il faut des gens ratés. Et comme vous avez déjà résultat, ils ont déjà qui sont déjà bakoma ku bango moko so ki bien te olea kende na hôpital olea kende na dispensaire ça examen ye moko kaka ke ami sombe déjà bakisi wana soki ya batonga abengi soki ayebana munde ko infirmier moko aye apesi yango sima nango eleki kasi minganga balobaka ete automédication eza bien te kasi soki neti mutu wana ke kaka ke ça examen résultat ne ko bima susu pona nini yango nde sujet na biso tozo lobela mukolo lelo. Alors numéro eza moko eza numéro Vodacom 083 18 70 131 pour nous recevoir l'appel na bino en direct. Pour na nini ezalaka ka biloko wana mibale na ba résultat ya examen auto sali saka na Kinshasa. Kasi ya moto kende lisusu musika mois octobre yango ezokoma na suka na kebongo ko souhaiter joyeux anniversaire na pasteur Gloire Ilunga. Pasteur Gloire Ilunga, joyeux anniversaire à vous. Bonheur, prospérité, bonne santé. Nzambe apambola lisusu makasi, apesa makasi, apesa force, apesa mayele, apesa boanya na ministère. Pasteur Gloire Ilunga de korifan soki koki ko sunga biso na ilongi na ye Pasteur Gloire Ilunga ye wana Pasteur Gloire Ilunga joyeux anniversaire en tout cas Nzambe apambola o makasi. Na ndenge otiaka bolingo na yo makasi na musala ya Nzambe tika ete Nzambe akanisela au Pasteur Gloire Ilunga kuna na Filacité d'exaucement changu ou azali bongo sous le leadership ya tata pasteur Olivier Nke au peut fêter anniversaire naie joyeux anniversaire lisusu pasteur Olivier Nke vous êtes là joyeux anniversaire papa ndemo lo bakakaka yango wana ngape nazongiselo na mukolo ya lelo pasteur Olivier Nke pasteur Gloire joyeux anniversaire à vous. Alors na mukolo lelo tozo beta lisolo ya malaria na typhoïde pona nini résultat wana ebimaka ezonga kaka souvent ezalaka yango pona nini
Yozo landabiso sikoyo 11h awa tozana 11h okoki participer en direct ozui activer minute na numéro Vodacom 083 18 70 131 obengi pesa makanisi na yo pona nini ezalaka yango problème eza na côté nini est-ce que problème eza ba dispensaire est-ce que problème eza ya formation est-ce que problème eza ya biso moko population autozoaka ba mesure esengeli te pona ko éviter maladie wana. Est-ce que le problème est qu'il y a des mesures d'assainissement comme il se doit? Tout problème est fandi mingi wapi. Il y a des motuna na biso ya mukolo lelo. Kasi ya mboto ya mbabape na bino to ko pesa na contexte moké. Na itali nanu malaria na to le non malaria. Malaria ndenge eza maladie moko oyo to zwaka yango tango ngungi aswaka. Kasi eza ngungi nyonso nde aswaka te mwana mboka réforme lombela soki ko balancer le biso élément wana poto côté un peu en profondeur ngungi nde aswaka ye wana bozomona ye apesaka malaria tango asui à transmettre au malaria kasi le 42 nini to kozwa élément mususu mwana mboka réforme lombela rapidement. Alors comment est-ce que ça se passe nini salimaka ngungi amelaka makila ndenge bozomona wana kasi ngungi nyonso nde te amelaka makila ezana ya basi pe ya mibali bangungi oyo bamelaka makila mingi eza bangungi ya basi ya mibali bakipaka bango bafleur bango nde bapesaka biso malaria na koyeba bango ya mwasi azalaka mwa monene ke ya mobali aza ngungi moko ya moke makasi epuis makelele oyo toyokaka wana bani wana ezalaka nde ntango babetaka mapapu na bango 300 à 500 battements par seconde. Il y a un maquillage pour permettre bango de se déplacer rapidement. Ngungi ya mwasi asalaka entre 1 ou 2 mois de vie, mais il y a mobile asalaka 2 semaines à pamba après akufi na ye. Ce qu'on a 1 ou 2 mois wana ngungi ya mwasi o to bengi anofel et sengila sala nyonso ko lukaka batu pona ko soit azwa makila na po azala besoin na pona quelque chose. Soki abendi makila alukaka bisika o mai ezali. Tanga okende bisika mai ezawana pona ko bwaka maki na ye. Kasi esika ne kozala il faut ezala entre 2 ou 3 km na bisika ko soit sous batu mususu pour permettre à continuer. Yango wana eza mi conseiller te ko fanda bisika ba mai etelemaka mingi parce que yango nde botisaka ba ngungi. Kasi ngungi ye aya ko soit ndenge nini alumbaka solo ya chaleur ya nzoto na biso na lolenge nzamba kelela ye. Pourtant to lalaka to bimisaka o babengi gaz carbonique to dioxyde de carbone tant to respirer. Ce que ngungi ndenga zaleli azana capacité to azana possibilité na bisika za ataza musika ya koyoka yango lolenge ezokende petanga koyoka yango sikoyo et poussi bisika o mutazawana et yango akoki kosala o ezali mouvement opération na ye. Et qu'est-ce qui se passe avec ça? Et ça les makaete akokozala atana 22 mètres à 22 mètres de distance o mutazali il y a la possibilité akoyoka yango wana yango akopusana. Donc c'est un peu paradoxal au moment donc bisika pour aswater et c'est que mutape maté mais ça pas si peu mutape maté parce que notre processus européen yango wana nde to bimisa gaz carbonique wana biso moko tozo benda oxygène parce que ngungi azana besoin na wana po na koyoka solo comme j'étais en train de dire même à 22 mètres ça a la possibilité de sentir à terre mouké plus aux paiement plus aux dégager en plus pe bango bazo bendana et bazana facilité ya koya ko so be mutu tango ngunga benda biso doka ba pika na nzoto eza musala makasi o ya salaka et eza course contre la montre azana besoin de 3 minutes pour attendre sa réservoir na ye ya libubu na ye na makila so ka tondisi yango nde ko permettre ye ko kebaka ba maki et tout ce qui va avec. Tant on a soit biso eloko toyoka soit kana za moko te ezande ba aiguille o ezana monoko na ye be yango proboscis ezara 6. Tant on a soit yo wana eza eloko aiguille moko te ezara nde 6 o ekota mbala mona nzoto et yango e permettra ye abenda makila so abenda makila wana a perforer poso ya mutu et tant ozobenda makila en même temps azobwaka soi na ye azobenda et puis azobwaka soi azotika na kati ya nzoto makila wana azana ngo besoin pour nini ngunga kwa makila justement parce que ngunga a besoin makila pour na processus ya reproduction na ye pour to lobi ke ngungi ya mwasi nde otobengi anofel yende abenda ka makila yende azaka nango besoin pour tant kozwa bongo
à cause ça un jour ou 2 jours à soir à sauter et puis n'attend sur la silicine à se reproduire à tiki ba makina et tout ce qui va avec après à continuer les sous cop naé et pas il y a mutu mususu on est un peu en gros sikoyo na o etaleli malaria kaka po tozolo belangungi kaka po tozolo belangungi mwana mboka rufin c'est pas si ça sera encore possible na o etaleli malaria et ça les marabou o kaka ya mwasi wana to bengi anophel ayaka tango ya zo ya po yende aza porteur ya microbe malaria ba benga plasmodium azaka na kati ya nzoto na kati na et pas ngungi plasmodium mais ça na ngo lokote a vivre nango normal mais sikoyo tango muso la mingi na butu oromona bangungi baye o to benga mwasi wana anophel ti pas asuka zo so bozo mona zo benda makila mais azo tika pe plasmodium parce que na loba que atika rappel so ina etango aya ko swa mutu tango atindi microbe wala malaria ko tina kati ya nzoto et ko bande ko sala ba multiplication parce que nzoto a mutu za favorable pour se multiplier et comme mature comme mûr et cola et ça li ba multiplication wala pe zo se protéger aka na kati ya nzoto et zo se multiplier zo se multiplier zo se multiplier kino et ko mabongo ebele toujours car na kati ya nzoto kasi tango ekotaka ya liboso ekendaka bongo na foi so efani na foi problème exact voilà muta conséquence rien du tout rien ne va déranger mais pendant que les gens fois ils ont continué à processus nangwana ils ont se développer lisusu pe ils ont comment ebele tant que comment ebele wana après et que s'éclater et panzani sur nzoto mobile wana au moins ba premier signe et comment se manifester muta comment ka ba malili comment ka nzoto mingai bien te ba goût et comment be ba munoko yepe kuna aussi longtemps que muta se traiter na à se faire soigner na muta ezokobaka kaka ko se multiplier ce que muta zana malaria bongo ta mususu akoya tant ozobenda makila akozwa yango pe lisusu donc wana zusu microbe wana akoki ko transmettre yango et pas ya mutu mususu donc voilà un peu en gros le linga ni ça les maka merci beaucoup malamboka rufin mulombela voilà ndenge et ça les makapo et comme atina niveau ya mutu azwa malaria mais na bino bat botala mandako beaucoup remarquer ce bolandi na siki ete nguyo oya mwasi to bengi anophel oya pesaka malaria alingaka mingi bisika oyo mai ezali kasi total na Kinshasa bipai oyo tozo vivre ezala tozana elanga ezala tozana mbula ezana ba venu mususu kute komani tik bakitanga soyi mai ekawukaka te aussi longtemps que ba mai ba mar wana eza ebele tout autour na biso malaria pe kozali ebele parce que ezane bisika wana oyo bangungia basi oyo tobengi ba anophel balingaka kozala mpona ko bwaka ba makina bango pe ko se reproduire lisusu ebele yango esalaka ke bisika oyo bomona bisika ata mai karami mwa ndamu place wana après un jour 2 jours sentir que bangungi bakomi mwa ebele na esika wana parce que ça terrain moko propice aussi longtemps que mai eza bisika wana pe possibilité pour ngungi ya ko soit sous mutu mususu pas tolobi eza entre 2 ou 3 km na bisika o mutu mususu akoza la pour que soit ce qui ndeti ezo salema bongo donc facilité eza que bato bazo vivre na bisika ya bongo bazwa malaria siko ndenge to fandaka na Kinshasa tomi yebi bisika to fandaka est-ce que bisika to fandaka ba conditions eza propice pour être base multibangungi base multiplier tout davantage et que ba pesa bato malaria motuna yango wana siko na o etali typhoïde parce que to lobi tozolo la malaria pe typhoïde na etali typhoïde yango kuna esali makandenge nini na etali typhoïde ezali maladie moko oyo ekoki pe komema mutu na liwa ezala na bamboka pe ba pays sous-développés mais eza maladie moko ba traitaka pe ba traiter mutu abiki pe to yebi yango yesko virus na yekombo nango salmonella typhi yango wana bazolakisa biso akotaka na nzoto mutu na nzela munoko na oyo toliaka pe na oyo tomelaka soki eza salité eza propreté eza na facilité que microbe wana to virus wana salmonella typhi akota na kati ya nzoto ya mutu parce que ya akotaka na voie orale tango akoti na kati ya nzoto ya mutu eza susu propice mpo na ye akose multiplier apanzani na kati ya nzoto et puis après yango nde sikoyo bokosentir que ba conséquence to ba symptôme ekomi bongo komonana
na kati ya nzoto. Ce que ba symptômes nango ezalaka nini? O typhoïde ezalaka nini? Ya liboso na ezalaka fièvre. Soki moto azala ngo fièvre na yeko komata makasi. Ya mibale eza kolemba, bato mosusu bakosolaka, appétit esili, kosanza, moko pe na diarrhée liso ebakisami. Donc on eza parmi ba symptômes il y a maladie oyo to bengi fièvre typhoïde, lolenge oyo et se manifestaka tango yaka. Soki neti bozwi so nango avant te epanzanaka pe na ba organe mosusu ya nzoto ekoki komema mutu na liwa soki epanzana na nzoto mobimba oyo tobengaka septicémie. Soki epanzana na nzoto mobimba ozwi so nango te mutu akoki kokufa na maladie oyo babengi typhoïde oyo eza maladie moko ya bien te na kati ya nzoto. Kasi ndenge nini kokima yango, ndenge nini koboya yango, ezala ba vaccin oyo ezalaka mpona typhoïde na baregion mosusu ya mokili bapesaka bato ba vaccin. Mais ya makasi pe ya moto eza kozwa soin ya bisika oyo tozali. Okombolaka, kosokolaka biloko ya kolia, ba fruits, kosokola maboko très bien de façon propre. Yambo na kotia eloko nyonso na munoko pe kolia ba repas oyo eza mwa moto. Mais kasi eza na batongo mosusu oyo malaka na typhoïde se confondaka mwa ndambo yango mibale. Yango wana eza mutu ya so mutu aki bien te akende bongo na hôpital pour se faire soigner. Donc voilà un peu en gros comment ça se passe. Dans l'état typhoïde, vous remarquez que le la malaria, typhoïde, est une maladie qui est en monoko kasi. Ezali et ya kaming nanzela a salité. Bisika o salité eza, bisika o bosoto ezali. Ezana facilité ya kozwa maladie wana. Et ya la kati ya nzoto mutu pe e banda ko semer ba désordre nyonso o elandisamaka na maladie wana. Wana na kozonga lisusu tomitu na lisusu tomitala biso moko bisika oyo tofandaka bisika oyo tobiva. Na Kinshasa toza na mboka na biso oyo eza soki kaka mbula moko ebandi kobeta mbula eza ba quartier mosusu soki mbula esalika ata 10 minutes ya pam mbula esali 10 minutes bafongoli badala 10 minutes ya mbula kaka bandeko bafongoli badala matière nyonso wana ezobima ezotambolaka. Parce que ndenge ezotambolaka bongo risque eza makasi parce que kokende ekarami bisika mongo boye ntango kokarama wana toyi mpe promiscuité oyo tovivaka nango na kati ya Kinshasa ba espace bacour ya mapangu ndenge ezala nango susu munene te bamorcellement ya mapangu esalema mwa ebele banda bacour commune ezalaka baporte ebele porte ya ndako eza awa mur ya bavoisin eza awa espace eza mpenza ebele te esikoyo kote mpe na balabala bafongolaki dale Zinzi aza na facilité akwei wana aye awa ozokaninga mwa mbolongo na bino aye akwei wana tango nzinzi pe akwei asokoleli bino maboko atiki ipe oya wana olieka bongo ekoki komemela yo oyo tobengi typhoïde biso moko bisika tozo vivre tango tozo talaka yango est-ce que eza bisika te oyo ezo développer makasi eza ba milieu propice pour na maladie o mibale. Si ceux qui tali bisika autofana, totali na ba résultat, c'est vrai to se plaindre que ba dispensaire, ba pesa ba biso ka mingi résultat na mi balé zanga katé. Mais est-ce que ça un reflet réalité? Il y a vécu na biso mi colonions. Est-ce que ça en réalité na biso tende yango bango ba bibisaka? Est-ce pour autant il faut to bailler to que narration na ba dispensaire te ceux qui nous autres déranger parce que to yebi déjà ni ne kokoma ou soit te sengé na biso kozwa déjà soin bien avant ya bisika auto fanda. Na ko evitaka ke basalite za lebele na ko evitaka ba mai tout autour et telemaka mingi na ko salaka ete biloko o nyonso tozo lia to sokolaka ngo ndenge esengeli pe biloko ebelaka lolenge esengeli parce que na illustration de autour l'accès bomoni que même biloko to liaka il faut to sokola malamu pe biloko o ebelite ezabe na risque ko mema bongo maladie wana. Donc voilà un peu mon contexte ya likambutoza. Si ko tozongeli susu ko tuna motuna na biso pona nini ba dispensaire et bimisara kaka mingi ba résultat na mibale malaria na typhoïde yo mtola na biso bande na moi exposé au tosali commentaire no ezanini ce qui pose un plus ya ko bakisa c'est une très bonne chose parce que to rappelle la cabine toujours que social actu et la mission na bino to benga ngonini le parlement du peuple eza émission na bino to pesa na bino maloba yango wana tozo fongola téléphone pour na ko recevoir ba appel na bino pour na ko recevoir ba intervention na bino
083 18 70 131. Voilà le numéro na biso d'appel au Bengi, au contribuer, au pays sa mécanisme par rapport à sujet au pays ça peut en plus na yo par rapport à Likambo. Peut-être dans la zone moko o biso to explorer te yo cause à l'accord médical. Au éclairer biso les sous éclairer ba téléspectateurs nyonso bazola na social actu na minute ekozala bongo kitoko makasi na yo pe ozo tala biso na ndako siko ozo bangela courant na bino ndenge moni courant erreur on est déjà piège net ko kende ko banga te social actu siko ndenge to le en direct na YouTube pe tozali. Alors, ceux qui n'est pas na YouTube, obéti social télévision, on a mon amboka refaire zo l'ex biso logo na biso ninge zalaka na YouTube, ceux obéti social télévision yango wana. Okomo na biso na YouTube. Sikoyo tozo le en direct. Attends ceux qui courant que pas de panique. Oko continuer ko lande émission na yo. Et puis tant okota ko bosa na ko s'abonner, ko bosa na te ko fina cloche ya notification pour recevoir à chaque fois que tu tiens et là, quand vidéo est en direct, journal, toute émission, nous sommes sur la social télévision, ou les bon na YouTube. Si vous s'abonnez, vous cliquez la cloche, chaque fois que l'émission est lancée sur YouTube, vous recevoir notification na yo, et vous retard l'émission en direct et vous allez bien ma case parce que social télévision ils ont un programme très riche en tout cas, un programme très varié. Yo mo beta tour na YouTube na biso social télévision, yo mo tala ba émission oyo ezawana ya ebele makasi 083 18 70 131 pour na kozwa bongo ba appel na bino en direct ko benga biso na appel normal ko benga biso na WhatsApp ko komela biso message ko tika biso pe message WhatsApp en tout cas par tous les canaux na même numéro wana 083 18 70 131 toko yamba yo pe toko pesa o maloba pe soki eza message toko tanga message na yo par rapport à sujet na biso mukolo lelo o ezali bongo motuna na Kinshasa a kuna nini soki mutazo ka bien te ake na dispensaire ya quartier biloko mibale zanga raté na résultat malaria na typhoïde eza dû ya nini pona nini ka yango mibale et na ba o bazolo na biso depuis bande to mais ko pesa ma contexte malaria ya ka ndenge nini typhoïde pe ya ka ndenge nini pe na ba o balandi ndenge to exposer motuna lisusu eza est-ce que ah, tu as appel au honorablement Namboka. Allô, honorablement Namboka. Bonjour, papa. Bonjour. Bien, nous à partir de la contribution des années. Ok, mbote na bande kono so anjili brasserie. Tozo okayo papa. Bon, pour ça la ngaz na toda na télévision. Il y a une émission, il y a une super en tout cas la super émission parce que bazolo ba expliquer ndenge ni malaria yaka. Typhoïde ya sanga kate. Chico, motuna ngeza boy. Bon, chico à part ça ndenge banguyo basoka biso. À part kinini otoyebi. Chico kinini ya bien peut-être ya malaria to antibiotique nini oyo kusala mmoke umeli peu ça yo comme on dirait que biso ko lo baga. Malaria itika na ngoba na ba na microscope ya libela. Mais chico la télévision les bali comme so kinini ya malaria to ko so part kinini. Merci beaucoup honorable Malamboka. Vraiment. Merci beaucoup honorable Malamboka à partir il y a Njili brasserie pour na appel na yo pe pour na motuna na yo na émission na biso sociale actu na sujet na biso ya mukolo ya lelo. Alors j'espère que au la biso na TV pour na rebattre la moins minute. Voilà. Voilà, nous découvrons les brasseries à Bengi, à tout ni motuna. Par rapport à malaria, à zola d'émission, le lenge kani, yango yaka na nzoto. C'est quoi, à part kinini, kisinini sous oyo, ici ça va malaria. Question moi ma casse. Question moi ma casse, il faut ça que télécharger mon docteur bon ah. Alors, nous découvrons où tu as la biso ah, na ndenge tozo lobela makambu ya malaria. Otuni kisi nini oyo ko permettre kisi ya suka ya malaria soko la ni explication na biso ya malamu oko se rendre compte que meilleure façon à éviter yango eza une façon préventive ko za précaution ko vivre na espace moko eza bopé tout eza propre
espace moko oyo ba mai ezalaka mingi te pe espace moko oyo biloko eza entassé mingi te po bisika wana nde bisika ba mai ezalaka mingi mwa humidité nde bangungi bazwa yango comme milieu propice po ba se multiplier tant bazo se multiplier wana yango nde esalaka ba cas to ba nombre nango emata makasi soki tozana esika moko oyo eza bopeto pe espace wana eza espace moko encombrant te meilleur qu'ici otoyo koloba ya malaria ngwana eza bopeto pe ko vivre na espace moko o eza cloté o eza encombrant to biloko eza belé mingi te po ndenge oza na tanda ko remarquer que soki ndeti bozui espace moko quelconque par exemple salon moko boye soki eza vide bokoka ke même bangunga bazaka belé te au fur et à mesure bozo tchaka biloko au fur et à mesure bozo bakisaka au fur et à mesure bozo bakisaka ba espace ezo tondaka mingi et puis quoi on est comme belé mingi na kati ndako omona ke bangungi pe bakoma ke belé meilleure façon eza prévention parce que kinini wana ndenge kinini ezali en réalité ezala kisi ya suka ya malaria kisi dans level ya suka ya malaria ezala kinini au-delà ya kinini tisi ko nano ezate yango mona nano na bakisi mususu soki neti mutu akomi na niveau ya kinini c'est wana eza suka mingi so bakomi na niveau wana mona ke mutu abika mbala moko mais kasi eza soki neti mutu abikeli yango elakisi que eza vaccin efani na nzoto définitivement non après tant soki esali musala nango après mutu abiki esili soki neti milengeli susu te osexposer suna bangungi tango osexposer wana bakoswa et puis malaria kozongela lisusu donc meilleur kisi eza nde esika moko bopeto pona ko éviter justement maladie wana par rapport à ndeko na biso bengi na njili brasserie yo pozolanda biso oza quelque part na Kinshasa ozolanda biso na YouTube obengi opesi makanisi na biso soki poza corps médical par rapport neti ya motuna ndeko wa olingo bakisa 1+ en tout cas numéro yango wana 083 18 70 131 obengi opesi makanisi na yo ekoleka sikoyo tozoleka en direct pe ekoleka tokotanga yango na moni message moko côté biso awa bonjour mwana mboka. Donc, si chez Bangungi, moi si kaka azalaka compliqué. Pona nini kaka ngungi ya moi sinde apesaka malaria. On va bien voir mboka. On va bien mboka comme biso à partir wapi, comme biso à partir ya Lemba. Oh. On va bien mboka tuni pona nini. Si et pas Bangungi car moi sinde mtazala compliqué. Ah! Ok, c'est moi pas si. En tout cas, voilà peut-être il faut tout bénir ça. Comment ambassadeur à Bangungi. Tu bénis ambassadeur à Bangungi, tout na bango pour nini. Car basinde basala rango. Mais ce qu'on a vu depuis le remarquer que ils ont beaucoup plus rattaché na capacité reproductive na bango. Pour babota maki. Babi misa Bangungi mususu bazana besoin makila parce que na makila ils ont la protéine, ils ont la fer. Eux gosunga bango pour que justement babota ba reproduire bangungi mususu ba continuer ko perpétuer espèce. Donc ils ont des bons nzamba kelela bango donc moyen ya ko changer yango ezate. 083 18 70 131 pour nous recevoir ba appel na bino en direct par rapport à sujet na biso mokolo lelo o mutu neza se moko pona nini na Kinshasa soko ke na dispensaire au salisi examen mingi biloko mibale zanga raté na résultat 1 malaria 2 typhoïde pona nini biloko wana mibale zanga kate yango nde motuna na biso mokolo lelo toza sikoyo tozo le en direct au bengi biso au pesi bongo makanisi na yo pesi bongo contribution na yo par rapport à sujet oyo et kozala kitoko makasi ceux qui peut ozali bongo ndeko corps médical oza infirmier oza médecin ceux qui minito bozolanda biso social active bozolanda biso na dispensaire na bino to na hôpital numéro yango wana eza numéro appel normal eza pe numéro à WhatsApp obengi to komeli biso opesi makanisi na par rapport à sujet otoyeba eza nini qu'est-ce qui est à la base parce que biloko wana en tout cas wana tokoki ko passer outre yango te ke na ba dispensaire na biso ceux qui mutu ke ça c'est examen malaria na typhoïde ezanga kate est-ce que ça manque ya professionnalisme est-ce que ça kaka lolenge obiso tozo eza milieu de vie na biso te est-ce que ça manque ya assainissement est-ce que c'est belé obengi opesi makanisi na yo sika wa
toujours les cas en direct, fait tokozwa, oh, ezali contribution na yo par rapport à sujet, nabiso ya mukolo lelo, je rappelle, isusuke, tolobaki, voilà, malaria, ndenge zawana, lolenge, eyaka nanzoto, ezande, ngungi ya mwasi yo babengi anophèle, yende apesa kabiso yango nanzoto. Tant ngungi ya yaka po aswa mutu, asala kabiloko mibale au même moment. En même temps, à susaka makila, à zobendango, en même temps, à injectaka salive to so inaye, à tika on a kati nzoto. Tango ya zwaka makila wana eza pona reproduction na ye, kasi tango ya tika ka so inaye wana nzoto, so inaye nde yango wana ezalaka na microbe ya maladie wana to bengi malaria to bengi plasmodium ezalaka na kati. Tango yango yaka na nzoto ebandaka na kokende na foi, efandi kuna na foi après un moment, ce qui neti et s'il si qu'on se multiplier et vimbi après et qu'on pense dans les autres mobimandé c'est quoi bah symptômes nango comme monana et en même temps dès que tu vivre na baninga na biso ce que ezana mutu mususu o azala malaria ngongiaye asuya ko la même procédure wana ye ko benda ka bongo et ko ki bongo kozwa o ezali microbe ezana makila na ye a garder ngo pa na ye tango ya o kende ko so mutu mususu na processus wana akobenda makila oui mais ako injecter pe yangwane ko pesa ye malaria ko sala ke ese répandre et ni ne sala ke bazale belé nzinga na biso mingi ba mai ya salité mai bisika o mai za ba mai za ebele nde bisika oyo eza maternité voilà le terme eza neti maternité ya bangungi ya basi pour être que ba kenda ko bota plus bazo se multiplier plus risque za ke ba swaka et puis ba pesa ka lisusu o ezali bongo maladie auto bengi malaria kasi bisika autozofanda est-ce que ba milieu autofanda que ça va milieu propice pour que maladie oyo et se manifester sur la grande échelle est-ce que oyo dispensaire appelle ça et ça en réalité et ça vraiment vrai résultat peut-être et ça on est peut-être un reflet à la société bisika autozofanda si que ceux qui n'étaient pas bongo likambo ya assainissement oyo responsabilité nango eza pa nani parce que ezaka ka population ezaka ba konzi na mikolo utu ko leka to monaki 100 camions ben oyaki par le ministère plutôt gouvernement provincial ya Kinshasa batiaki ba acquérir déjà 100 camions ben pour na ko longola ka ba sanité un moyen aussi ya ko lutter contre ba maladie oyo parce que déjà tant on tazo bela ezo diminuer productivité na ye na eloko o mutazo sala soki neti nzoto tungisi moyen yé azala wana po asala musala o esengeli ezate et tant que zo diminuer les zo empêcher à ce que makambo mususu esali malamu et puis tant malade zo ya bongo ba examen wana ba consultation no se senga mbongo ezo bouger lisusu o ezali économie ya famille to économie ya mutu alors que ceux qui neti façon moko eza ya ko kima yango ya ko éviter yango et ko permettre à ce que ba mbongo wana mususu oyo quand ça là on a les camoufles même au état typhoïde yesiko azali mingi ye penza salité nde li passa na ye bisika o salité eza pasi kozanga kozala nango neti na Kinshasa eza na bisika mususu oyo en tout cas eza pasi pona mupaya na yebite soki bato bafanda wana soki neti nzoto na bango esi emesana déjà na efandele liwala toni ezan bisika musu pona mpa eza pasi asala ta 1 minute po solo o ezo bimisa wana pas possible mais bizarrement romona bisika bongo o eza salité o eza solo et makambo zo simba te romona malewa mo eza pembeni wana banoko balia na bango nzinza kolongwa akwei kuna pas de problème ezo le kana ka bongo alors que eza bisika moko to ba milieu moko propice pour que maladie oyo to bengi typhoïde oyo dérangeaka nzoto oyo esengaka bambongo ebele oyo esengaka bashima bakisi milai eza moyen ko éviter yango kofanda na esika moko oyo ya bopeto kolia mpe biloko oyo ebeli yambo na biloko ebela kolia biloko oyo esokwami malamu biloko esokwami malamu kasi mpe biloko oyo ebeli baconseille mpe ezala mingi biloko moko ya mwa moto yango koempêche à ce que maladie wana epanzana parce que yango ekotaka na voie orale kotaka na voie orale na oyo toliaka mpe na oyo tomelaka oyo toliaka mpe oyo tomelaka il faut pas oublier ça à part oyo toliaka na oyo tomelaka mpe boisson nyonso ekotaka na monoko eza na boisson mosusu mpe ekozala cause justement ya manifestation ya typhoïde na kati ya nzoto ya moto na oyo tomelaka wana entre autres mai
eza eloko biso nyonso tomelaka. Soki déjà mai ezwi problème, soki déjà quelque part tuyau tobokaki, tobokeli tuyau wana peut-être ndinga wana eza na poubelle, to eza na dalle, to eza eloko moko ya semblable bongo eye ko entacher yango lisusu. Donc toza la conséquence que mai oyo tozomela wana déjà eza salité. Et soki mai eza salité risque eza pe mususu ebele makasi pour que justement maladie wana et se manifester. Yango wana siko tozotuna mutuna pona nini ba dispensaire et bimsaka ba résultat wana. Est-ce que ça reflété? Ça reflète la société na biso témoin na mboka rife mulombela soko sunga biso na kotalaka Kinshasa tala salité o eza na kati ya mboka na biso Kinshasa. Ba fulu et paille. Donc salité qui par sous plasté partout. Salité na salité qui par sous communauté qui par sous donc neti oyo bazoteka bisika bazoteka bino mobotala bazoteka na likola caniveau ngo esi etonda déjà et biloko bazoteka neti wana bazoteka musuni nzinza koya na ya kweli wana ya kweli musuni wana facilement akoki ko infecter yango etant bazo infecter yango mutu wa ye ko somba ngo lisusu soki neti bakisi lisusu le fait que biloko wana ebeli su bien te problème yango nini maladie imonani maladie yango nini parmi oyo totangia parce que ba maladie eze belé oyo na salité en tout cas maladie oyo na salité eze belé makasi eza kaka typhoïde ba maladie eze belé mais oyo to monaka mingi na ba résultat ya ba test oyo ça les na ba dispensaire na biso mingi malaria na typhoïde ezonga parce que na salité pe ba mibeza ba jardia ba levure ba maladie belé za non kasi typhoïde oyo ezaka mingi pe oyo ezongaka pona nini kaka yango ezongaka mingi. Est-ce que faut déjà ba dispensaire to ba dispensaire nde ba osala na bango oyo ezali musala na bango ekolakisa be reflet réel ya société na biso lolenge oyo yango ezaleli talatina ya sujet na biso mokolo lelo 083 18 70 131 obengi biso sikoyo. Il est 11h57 minutes. Au bénéfice siko au collègue en direct. Au pessima kanisina yo par rapport à sujet oyo. Pour nani ni ba dispensaire et bimsara kaka. Mingi kaka ba résultat na mi balé. Ezanga kate ça ne manque pas. Ya mi balé. Pour nani? Pourquoi? Motunande yango wana. Au bénéfice siko au collègue en direct siko. Au pessima kanisina yo tokoyoka yo parce que émission sociale actuelle eza émission na bino. To bengango le Parlement du peuple, ils ont une émission téléphone ouvert. Numéro yango les numéro Vodacom 083 18 70 131. Ndenge bakomi yango na sia ba écran na bino obengi. Lokola ndeko na biso abengi biso kuna na njili brasserie. Obengi opesi contribution na par rapport à ce sujet et que permettre à ce que ebele ya batu o bazola na social actu siko bayeba. Surtout ceux qui n'est tous accords médical, peut-être ezana partie mususu auto explorer te na exposé na biso ekozala malamu mingi obengi opesi exposition wana ekosunga pe justement bandeko bazolanda pour que toyeba komi lengila parce que balobaka soki occupé politique te politique occupé yo mais moko pe il faut toyeba que soki occupé santé na yo te santé occupé yo kasi tango santé occupé yo ekozala mabe makasi yango malamu mingi komi lengelaka déjà bien avant pour éviter que santé ya ko terrasser pour nzoto na biso nyonso to ko sala na mokili awa to sala ngo obe soki nzoto eza malamu ngai ndenge na telemi awa ndenge nazawa liboso na bino bo talanga na ba TV soki naza en mesure ya ko koloba pe ko présenter émission eza parce que nzoto eza na bokolo ngono soki nzoto eningani ekozala pasi ya ko sala ngo yo pe ndeko oyo sikoyo peut-être ozotala biso quelque part osala keloko soki nzoto no ane tungisi moyen osala eloko oyo osala wana ezate talatina eza mutu ya makasi koyeba kozwa soin ya nzoto na kozwa soin ya nzoto ndenge nini kozala na ba information esengeli par rapport ya nzoto to par rapport à maladie moko songolo to pe pakala pe koyeba ka lolenge kani okoki bongo ko éviter yango koyi bongo donc ko boya yango pour que et comme la yote pour que comme charge te na budget na yo tala déjà social ya congolais muta gagnera combien
na mukolo moko toujours la classe moyenne ezalaka combien par mois na mbongo wana par mois soko bakisi lisusu bambongo bakisi nanu yango moko ka bambongo ya consultation bambongo ya ba test obakisi na bambongo bakisi et puis bakisi yango ba maladie opeza bakisi moko très cher zakabakisi moko ya prix moko ya 7 zakabakisi moko cher pe bongaka tango bandi yango enchaîner ba moko na suka parce que soki neti quelque part au bandi au kati o ezali bongo cure quelque part nous autres ko la résistance nous autres ça les résistance ezalaka mabe makasi yango wana mutuna yango wana na bino banso bozolanda biso depuis bandeli pona nini pourquoi kaka mibale wana bazanga raté na ba examen tant on tokenda kosalisa ba examen na biso na ba dispensaire ezali ba hôpitaux net na kolo ba hôpitaux ameki ya quartier ya premier recours au bisika wapi soki neti likamboza ko kende na nkuna bango ba pesa ba premier soin rapidement parce que faut trouver que à part dispensaire ba catégorie nango ezalaka ebele tozala ba dispensaire ya munene nde ya na bango neti hôpital général ya wana ekomaka neti momoni mutu ayoki bien te to santé tout ici bon mémé à dispensaire ba bien za kana biso te bon mémé ailleurs mais kuna pe na hôpital général lisusu ezalaka bien bisika oyo ba matériel ezali kasi kuna ngo liso ezalaka likolo makasi yango wana mingi par rapport pe ya faible kuna ngo mona mutu so ki bien te akina dispensaire à quartier akutani bon qu'est-ce qui se passe parce que c'est examen ba mona kasi tango ba rosala ngo mingi malaria typhoïde ba rozanga te pona nini bango bazanga raté yango nde mutuna na biso na mukola lelo 083 18 70 131 pona koyamba ba appel na bino pona koyamba ba message na bino sikoyo o tozoleka en direct na social télévision obengi osinali biso commune na yo opesi biso makanisi na yo par rapport ya sujet na biso ya mukolo lelo o ezali bongo pona nini ezala na ba hôpital ezala na ba plutôt pona nini na ba dispensaire mingi kaka malaria typhoïde ezanga kate na ba résultat pona nini ka yango ezanga kate est-ce que ezapena na bongo ndenge sengeli est-ce que ça reflète la société na biso lo ndenge toza bisika tozo vivre eza réalité wana te o eza exposé to eza nini obengi opesi makanisi na yo sikoyo tokoyamba yo ndenge ndeko na biso oyo auti kobenga biso à partir ya Njili Brasserie pour na kopesa makanisi na 083 18 70 131 kobenga koma message WhatsApp message normal okomi ekoleka pe tokotanga yango ndenge ndeko na biso oyo akomela biso atuni mais pona nini likambo bangungi likambo oyo même pas bangungi basi nde bazaka problématique pona nini question na ye sekisinga kutu mandambo kasi eza motuna na ye eza avis na ye eza contribution na ye na émission sociale actuelle le parlement du peuple oyo et pesier maloba pour que a s'exprimer librement par rapport ya sujet na biso ya mukolo ya lelo tozobeta lisolo ya malaria tozobeta lisolo ya typhoïde to rappelle sous que malaria ndenge yango ezalaka tango yaka na nzoto ezande plasmodium oyo utaka na ngungi eyaka epai ya mutu tango ya swaka ye yango nde tango se multipliaka et manifestaka ba symptômes tie mema mutu na malaria na etali typhoïde microbe dango yango to bengi salmonella typhi yende ayaka mingi na nzela orale na mai tomelaka na biloko toliaka pe lisusu ayaka na nzela nango ekotaka na nzoto aza na capacité ya résister na ezali acidité ya estomac na ngonga moko boye parce que ba ezana ba biloko mosusu oyo tango ekota na estomac eumelaka te kufaka nango mais salmonella typhi aza na capacité wana korésister pe kokende ti bongo na intestin so okomi nde kuna na kati ya intestin to na michopo wana nde apanzanaka avimbi mpe epanzani nzoto mobimba mais soki botaleli elongo bamaladi wana mibale eyaka mpe se manifestaka bomona ete mwa similitude eza surtout na oyo etaleli fièvre monaka fièvre eza na bato mosuku kuta fièvre amelikisa fièvre mais ezongi susu akomela kukisa malaria mwa ayoki mwa bien mais edérange mwa ndambo parce que typhoïde mpe eyaka kaka bongo alors mpona koevite ezala nini mpona koevite batato wana yango ezalaka important kokende na formation médicale kosalisa baexamen komona munganga
inde a dirigé l'examen esengeli osala pe kisi nini esengeli omela parce que na lolenge o makambo koma osalema na ndenge en tout cas langage populaire et comment que so yoke non na dispensaire soit malaria soit typhoïde bon na malaria ngota on tabela ba koma mona mutu pa ake mo na pharmacie misombeli yango alors que ba minganga ba pekisaka biso que komisombela ka ba kisi yo moko komimelela ka yo moko eza bien te o ba benga bongo automédication mais kasi ezo sale maka mingi parce que résultat ezo bimaka wana siko faute eza ya nani pona ni ebimaka yango est-ce que eza kunande côté ba dispensaire musalo sale ma bien te est-ce que ça manque de professionnalisme est-ce que ça n'a aucun cop ba que bon so mutaya to bambeka malaria na typhoïde après c'est biso ala wana to le cannabiso to eza vraiment reflet ya société bipai o tozo vivre na kotalaka lolenge ba maladie wana se développaka pe na kotalaka lolenge kani milieu to environnement o tozo vivre eza bongo na impact makasi na kotalaka ba maladie wana mibale parce que toko quitter ko assurer grandeur ya mboka na biso soki tozo bela eza motu ya mingi kozwaka ba précaution ko se prémunir parce que pour éviter maladie kozwa ba mesures préventives na oyi etali ba maladie mibale ezala malaria ezala typhoïde bo mona ke esangani na esika moko ezo senga nini bopeto bisika o bopeto eza pasi pona ba maladie wala mibale et se manifestaka bisika oyo espace de vie eza bisika o air libre eza nango ya munene pe ya makasi eza pasi pour que ba maladie wana mibale et se manifestaka. D'autre part, oui, responsabilité au monde que nous allons partager l'État azapena oyaye musala ya kosala entre autres surtout na makambo etali salité pour ezana ba kwa mususu na Kinshasa et comment na ba poubelle comment na donc ba poubelle karaboé comment na ba poubelle pour nani dernièrement kutu na commerce awa quelque part côté à bisou bato pousse ba na ko ba salité wana ba ko ba salité mkolana ba ko ba salité bo bato te kana ba telemeli muta pousse c'est ko ba salité até oza poubelle te parce que en même temps bisika bazo te ka wana ba liaka bilo na ba ko pe ka wana ba solo wana ba mela pe ka wana et bongo ezo accentuer sur ba risque makasi pour que ba maladie oyo eye ba bongo ko se manifester et ba bongo ko se développer na kati ya ba nzoto ya batu yango ndezaki mama na likambo na biso na mukolo ya lelo o to betaki du solo bongo ya koyeba pona nini ba dispensaire na biso pona nini ba dispensaire à quartier malaria ezanga raté typhoïde ezanga raté soki mutu akei ko salisa examen na ye pona nini ezanga raté parce que au-delà ya o ba ko mona eza rare mutu ke cet examen malaria ezala te eza rare mutu cet examen typhoïde ezala te ba ko mona bango ba biloko mususu mais ba biloko na mbale comme un Messi na Ronaldo et comme un Messi na Ronaldo na kati ya résultat pasi ezanga pona nini yango ndezalaki mama na likambo oyo to sololi na mukolo ya lelo oyo ezali bongo le 30 octobre alors tokomi na suka ya social actu na biso mukolo ya lelo mais il a rappelé bino que lobi ezali le 31 na bino nyonso ba fidèles téléspectateurs ya social actu lobi tokobeta lisolo mususu pe lisolo moko très intéressant car la tribune na suspense boza calme mais la pema lobi tokobeta lisolo moko très important en tout cas même heure toujours même chaîne sociale télévision 11h 12h RND social actu ekoleka po tobeta lisolo moko très intéressant na mokolo ya lobi na o etali justement car makambo auto vivaka na we etali susu constat mususu oto sali kaka na kati ya mboka na biso Kinshasa na lolenge oyo makambu e kendaka émission mkola lelo komi na suka na pesi susu merci na ndeko rifia molombela oya simbi masolo kuna na ndeko Ted Muyaya pe na papa Prosper Agbeto o bazaki na biso kati na oisika na sinsi pe na kopesa ka mbote na honorable président Alain Kashala bisika oyo zali bambote na yo ya trop yango wana social actu ya mukolo lelo esili tokutani bongo lobi pona kolobela likambu mususu merci beaucoup.